direct ya mama Moyindo na internet ezo baluka bato bazoloba bilobela mama Moyindo abota te to moinde komoka mwasi abi abota te atika kobota te ipasa kobota te wana mwana ndeko na ye ko yoza ndeko mama Moyindo okoki koloba nini mama? Bon ndeko wana na utaki koloba na ye na utaki pe kofinga ye obengaki na telefone? Oui, na utaki kofinga ye ndeko wana ba mama Moyindo abota te. Ya zaki bisika mama Moyindo abota te. Ya zaki bisika mama Moyindo o docteur alobaki mama Moyindo akobota lisusu te matrice neziki. Ya zaki wana ngai nalingaki boye alakisa ngai mama aboti bedifa tato aboti bedifa ye muta yebi me biso yebi bedifa aza mwana ya Moyindo abimisi ye moko 5e. Aza 5e Moyindo akundi 4 ye ne 5e akeye. Biso za pasi wana motema. Ye atia bedifa zaki mwana suka ngo pa kei. Suka ngo pe wana kei apesi biso pasi donc pasi na motema ya. Dozo mona biso to ofanda moyo ozo mona ka batu bavandi boye me ozo mona biso te. Eloko nga na lingaki na motema na ngai moko. Mwana ndeko na nga kaka ye wana moko. O espoir na biso ezalaki epai na ye wana kei pasi na motema. Wana ndeko wana zo babilobela tika koloba tozozila mukolo matange sila bongo tokoluka ye akolakisa tata ya Moyindo na mama ya akolakisa tata ya bedifa na mama oyo ya bedifa. Mama olobi mama aza pembe aza approche na sila approche na sila soki sila mutu azotinda ye sila yebata manga ya mobeti ya ngai te sila yebata kusha mwana te sila za mwasi yebi pasa kobota ndenge ezalaka soki ye mutu azotinda ye sila yebi pasa kobota ndenge ezalaka te akanga mbwana ye apekisa mbwana ye wana bambwana ye wana akanga bango soki bongo te tokosuka mabe akanga mbwana ye. Salut, bonsoir la grande famille des B52, la mignonne officielle, voilà, nous sommes de retour, donc, c'est-à-dire, on a pris un bon moment, on n'était plus là, mais nous nous excusons, c'était juste de caprice technique, mais nous sommes de retour. Mois de juin, mois de succès, mois d'élévation, mois de bonnes choses. La famille, je crois que vous venez de suivre cette petite vidéo de la sœur de notre maman Moyindo qui vient de perdre son fils. Tolandi explication la famille toyokaki batu babandaki koleke belé tendresse dibinga alekaki pour dire que non. Mwana oyo mama Moyindo azolela wana eza mwana mama Moyindo te mwana wana aza mwana ya ndeko mama Moyindo en tout cas esalaki pasi bato bayaki balobaki ba analyse kendaki ezongaki et puis enfin ndeko ya mama Moyindo abimi pour insulter ye kutu asatake na mutu yaki koloba makambo te mais asatake nde na mutu oyo ndeko na biso dibinga a soutenaka o biso soto ebi mama ya baba kuko na kombo ya Sila Bisalu. Moi je me pose la question pourquoi soki mutu moko aye koloba likambo pona mutu ezongela kaka mutu aza leader na bango donc entourage ya ba leader busalaka très attention na ba maloba na bino bolobaka de peur que ba leader na bino bazalaka tagete. Parce que maman ou tia ye kolobe bele nenga lobi boy c'est parce que ayebi que yo ndeko na biso ya mwasi olekaki pour dire que non maman Moyindo abota te nanani nana mais toki na monoko ya maman na biso que maman Moyindo abotaki bana 5 akufela déjà 4 donc ya na biso ya mobala uti kokufa atikalaki neti kaka likondi ya famille fils unique o atikalaki ezalaki ndeko na biso oyo uti kotika biso. Ya mwana mama aye koloba la famille, je vous dis que j'ai eu des frissons na ntoto ko kaba finga ya modèle ya boye ndeko mwasi boyebi deux fois moi je me dis ata soko lingi mutu te yaka finga mutu oyo aye kofinga yo koya kofinga mutu mususu te parce que tu ne sais pas soki
est-ce que réellement eza ndeko wana mutu atindaki afinga na intérêt nini toyebi te la famille lelo oyo kombo asi lezofingama juste parce que entourage na ye eza kitoko mpenza te mutu azoya koloba oyo alingi aloba azoyeba te ke baconséquence na yango ezali sévère pe ezali dur la famille. Ici chez B52 toyebisaka bino toyaka kolobela baartiste na biso nyonso ya monde entier mais mingi tobetaka sete na Belle Vie TV parce que Bella, la poutine de l'écriture, c'est notre favorite. Mais n'empêche que soki likambo ya koloba ezali neti lelo boye likambo ya koloba pona ndeko na biso sila bisalo ezali toya te toloba mais mingi famille bote ezwaka kiti ya liboso parce que bango nde baza ba priorité badina shu bo s'abonner to lingaka bino makasi bapesha love bo s'abonner na B52 la mignonne officielle la famille voilà tolobaki toyela biso mwa élément oyo parce que la moni malgré botali yango peut-être bato mosusu batalaki yango déjà mais pourquoi pas ramener ça aussi ici chez B52 la mignonne officielle. Voilà la grande famille. Je vais nous laisser suivre encore une fois de plus cette vidéo au maman Nabiso Azo Silika et ça la rapace la famille. Comment bino boebi via mutute ou ya bobandi ko loba nonsense bobandi ko loba n'importe quoi concernant via batu bakufeli ole botika bango balela mwana bango na kimia bobandi ko ya kosala ba analyse ya ndenge na ndenge ekendezonga nyonso twana lingi kaka o se faire voir. Donc eza pasi mingi bandeko na ngai nalobaki na kovanda kimia te tokoya tokolobela nanu sur cette affaire ezosala biso pasi ezosala biso penza pasi makasi mais toza na choix te l'actualité nous oblige de venir partager ça ensemble avec vous. Abonnez-vous massivement sur B52, la mignonne officielle, votre chaîne de référence, votre chaîne de qualité, votre chaîne B52, la mignonne officielle. Nous sommes là encore de retour avec force. Na Yesu elonga ezali, tozana pui mususu te. Tozala na appui mususu te kaka Yesu biso kaka Yesu biso penza kaka Yesu ndenge tolobango en tout cas famille bota tokena lombango film na biso le tozalaki déjà lelo j'espère que tozolandango lisusu tomonaki mama Marielle ndenge ekokanga ndeko na biso vini na en plein acte et puis apikaki crise aza na hôpital lelo tokotala continuité ya film na biso Spiritus babi Spiritus nde makambo filme oyo nayebi ke ezoteya bandeko ebele ba jeune fille ebele lokola bageti bazoteyama bakozwa mwa leçon ba oyo bazaka toujours mawelisa bafio bazala mama welisa lokola bageti bafio balingaka kaka ye akuti mobali aza nyonso bazomiteyama bandeko oyo mpe lokola bavini omonaka vie moko boye na quartier via na pafuka oyebi te vie wana ndenge na pafukela yo mpe olingi okoma lokola vie wana or que le temps de Dieu c'est le meilleur. Nzambe eza temps moko meilleur biso tozela ya nzambe ateumelaka toyebi ke lobi demain sera meilleur qu'aujourd'hui. Donc filme oyo eza vraiment filme moko éducatif mutu na mutu azozwa part na ye mutu na mutu azozwa oyo esengeli oyo elongo bani mpona ntina na vi na ye yango nayebisaka biso ntango totalaka basérie na biso tolukaka te ozotala filme kaka mpona koe olongoli kaka stress lukaka oyebaka message nini eza derrière maloba bandeko na biso bakoloba baacte baza kopose yes eza eloko moko ya kitoko makasi ekosunga biso na avenir toyaka kaka te totalaka batheatre na biso kibudiki Yeah, donc voilà, abonnez-vous massivement sur B52, la mignonne officielle. Moi, votre humble servante, maman B52, je suis là, je vous promets que Borola la lisusu nzalate, nenge mama Belvi, quand on dit la patronne alal sarabiso nzalate, zara toujours avant. Donc, du coup, je vous bénis, hein, et n'a pas molibino partout, bozali, ceux qui nous s'abonnent, en tout cas, abonnez-vous massivement.
ça la biso plaisir ya makasi totiki biso siko tolanda nano tolanda lisusu ya ndeko na biso mama Moyindo ndenge asukoli artiste na biso sila. Pourquoi? Parce que l'une ya proche na ye ayaki koloba ba bêtise sur le réseau social suivant. Direct ya mama Moyindo na internet ezo baluka bato bazoloba bilobela mama Moyindo abota te. To mo ndeko moka mwasi abi abota te atika kobota te ipasa kobota te wana mwana ndeko na ye. So yoza ndeko mama Moyindo. Okoki koloba nini mama? Bon ndeko wana nautaki koloba na ye. Nautaki pe kofinga ye. Obengaki na telefone? Oui, nautaki kofinga ye. Ndeko wana ba mama Moyindo abota te. Ya zaki bisika mama Moyindo abota te. Ya zaki bisika mama Moyindo o docteur alobaki mama Moyindo akobota lisusu te, matrice neziki. Ya zaki wana ngai nalingaki boye. Alakisa ngai mama aboti bedifa. Tato aboti bedifa ye mutayebi. Me biso de yebi bedifa. Aza mwana ya Moyindo abimisi ye moko. 5e. Aza 5e Moyindo akundi 4 ye ne 5e akei. Biso na pasi wana motema. Donc ye atia bedi fazaki mwana suka ngo pa kei. Suka ngo pe wana kei apesi biso pasi donc pasi na motema ya. Ozomona biso tofanda moyo ozomona ka batu bavandi boye me ozomona biso te. Eloko nga na lingaki na motema na ngai moko. Mwana ndeko na nga kaka ye wana moko. O espoir na biso ezalaki epai na ye wana kei pasi na motema. Wana ndeko wana zo babilobela tika koloba tozozila mukolo matange sila bongo tokoluka ye akolakisa tata ya Moyindo na mama ya akolakisa tata ya bedifa na mama oyo ya bedifa. Mama olobi mama aza pembe aza apotre na sila approche na sila soki sila mutu azotinda ye sila yebata manga ya mobeti ya ngai te sila yebata pusha mwana te sila aza mwasi yebi pasa kobota ndenge ezalaka soki ye mutu azotinda ye sila yebi pasa kobota ndenge ezalaka te akanga mbwana ye apekisa mbwana ye wana bambwana ye wana akanga bango soki bongo te tokosuka mabe akanga mbwana ye. Oh nalela la mignonne botika nalela lobezalaki na 10 yo bombolia mpona yango ezopesa posa kozongisanga bebe na mbuma basala bashose kaka mpona bavoiture te bamoto pene bavelo eza na privilege la mignonne olingo nange ezangi privilege la mignonne sengande tokaloki na butu na ntango ekomi realite nga nalali na loti ndoto tobanzelu yo sauvage tembe na la mignonne nalamuka na ntango nazela bareve d'amouri ya bolingo ekomi réalise sengande na balobaka liloba moko mpo nga na sepela oyebike bolingo ezala elemba réalise